are your words. They are not words of the Lord. If you say, I am nothing, I will go to Jesus, who raises the poor from the dust and sits them with kings. God dresses the grass. He will dress you up. He will dress you up. Believe him. He will dress you up. He will dress you up. Stop worrying. Why are you worried? That sickness, it could have killed people. But I want you to say, you will not kill me. HIV, Sida, could have killed people. But tell HIV, you will not kill me. Poverty, you could have destroyed. But me, I will never die poor. Why are you worried? Prière awa louage nyonso eleki na zawa ekomi ngonga offrande ya mai nasalaki ere natikaki ya ngai deja liboso enveloppe na ngai nazwaka dimanche wana nazwi mai na papa te donné tozokenda yebisi ngai bon ngai ta eke naleki na ndako ngai naleki na hôpital na mukuse nazwi bidon wana ya mai nakomi na hôpital nazwi ndambo natenaka bolbo nayebisi mwasi na ngai mai oyo eza mai otinda église ya Baraka Mugisho zala na kondimaka mai oyo ekobikisa yo mela ndambo so baminganga basilisi mipangosa nango nzoto mobimba okomona loboko ya Nzambe azima ya meli apangosi pe alali na tongo alobi ya samedi na zwi lisusu mai wana na ndako na ngo etika na tesu na molangi na memeli ya kona ba 5h40 quelque ba soki ba 54 bo apese mai nepse mela ndambo oyo kotikala umipangosa bomba mususu na saki na yo alobi bo azomi pangosa asilisi atelemi afanda kanase atelemi pa kangali puta ahoko lokola bazo bouger atala boye sonjango moko tala mulai boye ekoti na nzota mutu ebimi ekwei na se masuba ekatani kobima ayoki na yoki maboko na yote nana kosala makamba boye so Nzamba baraka toko bakisa na mololo Yesu ayibisi munganga moka zana bengalanga mobile na ngai libanda munganga tune nini te bengalanga mobile na ngai munganga we pa morisi na binga oyaka na ya boye mwasi na ngai zolenga bono tune nini ozolela obite masuba ekatani sonde bimi na simbie excuse na simbie bo na loboko gauche na tono loboko likolo Nzamba Baraka Mugisho na ndimike ozana bomoyi ngai na video oyo ngai na mona kana TV na mito boye eloko moko ezate donc na tunie na tongo lelo eske esili penza lobi après quelques minutes à molai ndana moni mwa ndambo ezotanga après quelques minutes à molai ndambo nse wana se sili Nzamba sale oya ye na pesi pa Mugisho na mama Claire lokumu ya kolega nyoso Nzamba pamula bino papa lokumu ezongela Yesu boboteli Yesu baboko. Oui maman, kombo nani? Kai mama Claudette nazali mama Revera awa na église oyo na Kinkole. Na oloba o Nzamba asaleli ngai ya munene o natikala komona te na vi na ngai. Mwana na ngai oyo aza mwana na ngai asuka. Mwana oyo ka dimanche boyo mama na akoka libumu pasi. Na zuye na kende na sima ona kosumba te abadi kolela na kende hôpital balobi okana biso te kende na na CNPP na zui mwana na kende na CNPP loko alikambo aje mama mwana opesa $700 na kozwa ngo wapi sala boy na kozwa ngo wapi baminganga bango moko bazuye bakoti na kati ya sa dope kokota bakoti na ye bakati ye mosopo molai boye nyonso muindo lokola likala mosopo yo kaka lelo mwana yoki libumu pasi musopo ekomi boye Nzamba Baraka musopo ezani okay muchopo papa bakata okay lobela mama Irene musopo na lobi Nzamba Baraka lobali solo wana toyoka
alobi boye mwana oyo abandai kobela te me ayoka eka libumu pasi tango atomboli mwana ake na dispensaire bayebisi ye kende na CNPP ake na CNPP basali mwana opération balongoli muchopo papa ya mwindo ezalaki typhoïde lia mwana wana siko ye tango azongi akotika na maya fire azozwaka maya fire azomelisaka mwana bango balobi ava mwana oyo abima awa falo futa $700 ye pe na maboko ata 100 francs ezate azoyaka na église azokende ka na évangélisation azozwaka maya fire azomelisa mwana bene me bandeko lobi tozalaki na évangélisation na nini na bitabe na ye mwana oyo atikaka ye na kati hôpital po mbongo ezate aza lokola réfugié mais lobi toza na kati évangélisation ya azosala évangélisation mais mwana oyo babimisi ye ata 100 francs afuti te yango oyo kokumisa nzambe baraka oyo azosala amen papa afuti te afuti eloko te papa akei kaka évangélisation kaka évangélisation tozalaki na liberté na ye nzambe afuti facture ya mwana nzambe afuti facture papa tika babimisi ye na hôpital balobi mama zwa mwana na yo ntango mwana wuti évangélisation nakei na butu tosizaki na butu nakomi kuna na kiti na CNPP ke nalala bayebisi nga bi mama oye kosala nini nga lobi kasi nga nalala kaka mwana ya basi babimisaki yo lelo 2 jours po 2 jours nga nazalaki awa papa na bande komesa mwana nga kaka ma ya faya maya komeleza te kaka ya faya nazozwa nazokende na ngo tala monene ya nzambe asaleli ngai tala monene nzambe asaleli ngai balobi mbongo etikali luka yango oya kopesa yo zali waka faya 3 fois ekoki faya aha mama kombo na bandeko shalom ngai nalingaki naya na église au parlement céleste esala ata 56 ans soko lingo yo mona kaka motema bato mosusu bilo boyebaka te bakaka ndenge azalazaka magicien te lamo esala koyelembisanga ok c'est une stratégie à diable azoluka kosa kosambaka mpo distraire yo po omona loboko ya nzambe te mokomso na taille na bi finalement ekomini mama nanga kufi na 2017 ekomi na 2018 petit frère nanga kufi mwana ya 37 ans to bana espace kaka 8 mois na bi au juste ekomini nzambe te namoni na koma nano pa nzambe ana baraka natano soki ni nzambe kosa obesoki magie yango namona magie wana bandeko pour la toute première fois naaki awa nafandaki juste na coin wana osanza nafandaki papa afandaki pour la toute première fois chaki makonanga awa nafandaki juste na coin wana là papa azoteya asala lokola kita mwabwe alobi nazomona nzamba azotalisa mutu moko mona Georgina Nana tina talinga bi Georgina Nana ngabi Georgette Nina abi nanga voilà nzamba alobi na ebisa yo boy nengo ye awa kobanga na ote otikelaka na 1 semaine de vie bazoka na baboma yo po na dossier lo pam bande ko na soit trouble na bandi ko trembler abi na sac na yo oza na photo aleki no mo bombali auti ko kufa bande ko na bimisi photo nga binzambe o juste o nini Yesu na komi ko ganga abi na nga ko banga te nzambe alobi na ebisoke to sunga yo oza ba problème mingi nga binzambe oza malamu depuis balakanga ke natikali kana 1 semaine de vie esali 2 ans ngonga nde na yaka awa lelo kutu esa mukolonga na botama nalobaki tellement que tozali na matanga tokunda elobi fatigue na bite nakende nake kotémoigner munene na nzamba baraka ndenge bakatela yenga 1 semaine de vie ngayo lo na zanvi lelo ta jour anniversaire nanga yo na kokupisa tu nzamba baraka nzamba sa malamu okokufa José waneza ndini. Oui papa. Ndeko na biso zo témoigner zo lo baboy. Toyoka ye kombo nani papa? Nga kombo na ngai Tsakumbuku Serge. Na oti na Brazzaville. Na papa to saki na boloko moko. Na maison d'arrêt. Na maison d'arrêt. Na maison d'arrêt. OK. Papa vandaki na VIP. Ndeko na ngai na zaki na Silili in. Azaki adjoint. Na kotaka le 12 juillet. Na problème ya ku blessé volontaire. Na uti musala na ye. Na yokuta mwasi na ngai na kata ndako na mobile misu na chambre. Na beti bango na kangi ndako na longoni mobile na litoi. Na sali 12 jours na PSP ya Angola libre. 12 jours on a salaki etinenga parquet
baconvoke nga na ke na sambi na ndo sama na audience nazali na première chambre papa koyeba nazali na première chambre kosamba renvoi na ngai ya le 23 septembre bapapa mpe bandeko na ngai bakendaki renvoi la baye babima esengi agent moko boye papa yebi ye chez Evans nabi chez Evans nena kutana papa longo kutana papa papa bina azat papa bimisi ji koka atuninga kombo na nga pese kombo papa sambeli abina nga Serge ngala na soki ndekishasa na simano zolanda nga ayete Serge ngala na soki ndekishasa ozolanda nga mama nakena Celine na moni bandeko na nga mibale babimi papa bimi na kubandolela mami setanga nga tala mboka mpaya famille te na yokuta na ndeko na nga mo be Joël asa na bibliothèque habité Serge yaka osalaka a ozwaka ta moi 10 francs oliaka visite yate na raisonner nabi papa yebise ngai so na mediji oyo na kopambama na kobima so na bimi nazanga te na Kishasa na kene na Kishasa na kosala ndenge nini mama na mitungisa mi na ke renvoi ya suka le 7 octobre abenga mesetsa kumbuku Serge présent na tembe à la barre na telema na barre papa bapesi partie civile yambi papa babi mesetsa kumbuku Serge tie sorti attendez les mises de liberté là-bas mwana sepelana izate na moni gendarme arrive sanga yo lelo uzobima na bimi na ke na selile na ke na solokoli na bisi les coques na zobima na bimi babenga secrétariat tsakumbuku Serge secrétariat na secrétariat 3000 bandoki wana na pesi bango 3000 ti yango mo nzambe lelo alibite fona longwa Brazzaville na Kishasa na kutana papa to solo na ye na témoigner bongo na zonga na yaki depuis vendredi outi wapi ovandi wapi nga va na bumbu na fesh sayo 24 ozosala ni na yaki kaka pona témoigner na kutana na ba famille expliquer bango ndenge na kotaki boloko na ndena bimi osala ozana musala wana na musala te me kuna na Brazzaville na tekaka mo gâteau de bouillard ile na zongi mo muke esengaki na futa bien ya bongo na kutana papa OK na pesi yo musala na miracle plus kenda kuno sola na mwana wana na deta za kuna zambo yo mama yaka ye langage erazolo banga na comprendre pas yoko yebate wana za langage na biso akuna na lobaki na yo kokota na kota ki wana na bimisi plus de 200 zairwa na boloko wana mama soka tinenga mbongo ya kolia na kozwa 80% mbongo apesinga na kei ko futela bango ba mande bazobima lokola semence na ngai soki na compte na koza na dépensa ki plus de $10,000 pour na bana na kutaki kuna Zaire. Amen. Abetela papa maboko ko. Samba pambola ye lisusu. Omoni mabe na yo linga bakabela yo. Mena koloba na yo eloko moko. Hein? It is more blessed to give than to receive. It is more blessed. Mutazana position ya kokaba. Azana lipamboli munene koleka obazo kabela. Amen. Kokabe swaka. Me soki na kabagate bolingi bomo na batata oyo bazo uta na mezote. Amen. Tala voisin le ba voisin. Bakisa Valère. Et pas batu mususu. Poete nzambe pe abakisila yo Valère. Ekoti papa. Mama. Lobela ye. Mama Bande kombote. Mbote lisusu. En tout cas, nazana sengo soki na telemi nazange maloba pote sengo makama papa ndele kelinga amen hein. Na nazo pesa nzamba papa baraka merci. Pote dimanche tozalaki awa nazalaki nanga a bonne santé pas cité l'autre côté. Nandenge alobi ke tozo kota mabondeli ya 3 jours.
En tout cas, bandeko nanga premier jour na yaki, deuxième jour to yena zonga ndaku place basala kinga opération passe ya kosakana te. Na lala nazokoka te fona lala ka mupandi bo. So na ina baluka bo fona ka passe. Na biso mbai nanga comment le lodo kinazoka kaka place de basala nga opération passe lisusu. Yango ngango nzoto ngo komika lelo passe problème nini? Ngala bina ko kende pe pa ite na ko yebisa pe mutu te ngana yo kaka na mabele. En tout cas, nazwaki nzambe wana na vandisa kie na kiti. Nga bi nzambe ya solo biso tozo luka elongi na yo. Ya solo biso tozo kende kote ya pona bana na yo. Bongo biso ba ya yo nzambe pona nini okotika biso tongo nyonso maladi. Nzambe naza na posa na yoka kimia na kata libumu nanga. Lobi eza 3e jour. Pourquoi le longa na kende koyoka pasi? Nzamba baraka mogisho nzambe salela nga na bonzambe na yo. En tout cas bandeko nga na lela ki bomba nga moni pera ke ndena tangisi ma misu po passe eleki. Bandeko ba mona nga ndenge na témoignage le susu po na passe opération ba yebi. Nga binzambe opération si basala nga kala. Pourquoi na kende koyoka douleur neti passe opération ndeko nga na okoki ko la mukate. Look at the birds of the air. Talaba ndeka likolo. Jesus wants to teach us something. Jésus alinga te ya biso quelque chose. He takes us in the forest. Azozwa biso na kati ya zamba. And he begins to teach us the life of birds. Siko ya bandi kote ya biso vi ya bandeke. I have discovered na découvrir that one of the most complicated creature is a human being. Ke moko na bikelamu oyo ki kozala compliqué eza moto. A human being is very complicated. Mutu aza très compliqué. Never try to please a man. Kotika komeka kosepelisa mutu te. The only person you should please is the Lord. Mutu oye sengeli osepelisa ezaka nzambe. Because man is very complicated. Parce que mutu aza mutu ya mbulungana. You can please a man okosepelisa mutu and he will think you are helping. He will think that you are benefiting from trying to help him. Pe mutu tango kosunga ya okanisa ke yondo zo beneficier sima osunga e. I have helped so many people. Na sungi batu ebele. And they thought they were doing me a favor by me helping them. Siko bango bazo kanisa ke bazo pesa nga favor tango nga nazo sunga bango. People are very complicated. Batu bazana mbulungana makasi. You have helped people. Osungi pe batu ebele. But they are very complicated. Me bango basaka na ba complication. Many of them never came back to say thank you. Ebele na bango batikala kozonga te ko pesa matondo. So Jesus, siko Jésus, he said, okay, now I will use the lesson of birds. Alobi sava ndako ichize sikoyo lolenge ya ba parabo. He said, man, alobi mutu, why are you afraid? Pona nini ozako banga? Look at the birds. Tala bandeke. Look at the birds. Tala bandeke. Look at the chicken in your house. Tala basoso na ndaku nayo. They don't work. Bango basala musala te. They don't dig. Bango basala bilanga te. They don't fast. Bango bajenaka te. They don't even pray. Bango kutu basambera te. But they trust in God. Me bachila motema nzambe. That the God who created them ke nzambe oya kela bango will take care of them. Ako kipe na ba problem na bango. You will never see a bird in the hospital. Otikala komona ndekete na kati hospital. You will never see a bird doing cesarean. Okotikala komona tendeke ba paso libumba usa cesarean te. I don't know any hospital na yebita ta hospital mokote belonging to the birds. Oyo eza ya ba ndekete. But yet God heals them. Menzambe apesa bango swe abikisa bango. I never saw a restaurant natikala komona restaurant belonging to the birds. Oyo sika bandeke bakenda kolia. But yet God takes care of them. My question tonight, aren't you of more value than a bird? He said, if you are afraid, go look at the birds. If you think God won't help you, go and look at the birds. If you think God won't heal you, go look at the birds and ask yourself, who treats the birds? A human being is very complicated. He's full of worries. What will it help you if you worry from morning to evening? What will you change by worrying? So
So if you don't believe, Jesus said, okay, now go look at the birds. Go and learn from the birds. Baraka, I will not learn from the birds. I will believe the Lord. I said I will believe the Lord. The birds won't teach me. I will learn from the Lord. So tonight you must choose whether you will learn from the birds or you will learn from the Lord. In verse 27, which of you by worrying can add 1 cubit to his stature? Atabommitungisi boni. Nani nakati na bino akokiko bakisa mukolo moko na bomo inaye. By worrying, can you add anything? Esko bakisa ata mokolo moko? Can you change anything? Eske okokiko bongo leloko? You are worried about your rent. Osombitungisa pona kofuta ndaku. You are worried about your business. You are worried about your wife. You are worried about your children. What is worrying helping you? We are in 40 days. We are calling upon the people. Come, let's seek the Lord. And all you do, you are staying at home and worrying. Any human being who does not fast and pray is full of worries. When my wife begins to complain, I ask him, did you pray tonight? A man and a woman of prayer, they will never worry. Whether the mountain is there, they don't worry. Because they have talked it over to the Lord. They have shared it with the Lord. They have prayed over it. You can't pray over it and worry. You can't pray over it and worry. The reason why you are worrying is because you're not praying. Men and women who don't pray, they are full of worries. My daughter, my son, worrying will destroy you. Worrying will destroy you. Stop worrying. Even if you have a debt, worrying is a sin. Repent. If God, who takes care of the birds, won't he take care of your rent? The God who feeds the birds, has he left you? Jesus says, I will never leave you. I will never forsake you. Why are you walking as if you're forsaken? Where is your trust? Where is your trust? Where is your trust? Whom did you believe in? If you believe in Christ, I prophesy to you, the situation is changing. Your situation is changing. Stop worrying. Stop worrying. Start praying. Stop worrying. Start praying. Stop worrying. Start praying. When I spend a day without praying, that will be a loss. Because it will be a day of worries. Even a rat passing, it will worry you. If someone looks at you in a suspicion way, it will worry you. Even the workers in the house, they will worry you.
Even a cockroach passing, it will worry you. Pesa ya pamba kata boya leka boyo komitungisa na Why we. are you worried? Po ni zo mitungisa. Do you know Est-ce que yeba that most things that we are worried about have not even yet happened? oyebi ke makambe bere oyo to mitungisaka ezalaka ekomina note. Tozo mitungisa na makambo se salema na note. Then tweet. So why do you worry about your clothing? Siko po ni zo mitungisa pona bilamba na yo. Consider the lilies, the grass, the lilies, matiti, the grass. Matiti ya zamba. He said, if you're worried, Soko zo mitungisa. go and learn from the grass. Kende yekola na matiti ya zamba. If you're worried, Soko zo mitungisa. go in the bush. Kende na zamba. Look at the grass. Tala matiti. Jesus asks, Jésus aleki. who dresses the grass? Nani alati sakaba matiti ona zamba. Which are today and tomorrow are not. Oyo lelo ezali lobie kozala te. And you more valuable than the grass. Est-ce que yo osana motuya koleka matiti wana te? Why do you follow what your enemies are saying? Bona nini ozolanda yo banguna na yo bazali koloba? They will never like you, Bakotikala kolinga yo te? whether you like it or not. Olinga yango linga yango te. Ignore them. Ignore them. Bwakisa bango. Ignore them. Bwakisa bango. Don't take their words seriously. Kozwa maloba na bango sérieux te. They are a distraction. Baza batu ya distraction. You are not what your enemy says you Yo are. oza oyo te banguna na yo bazali koloba. Amen. If your enemy say you are cheap, Soki banguna na yo balobi oza boye. tell them I'm expensive. Yebisa bango ngai. Soki balobi oza mutu ya tala muke. Yebisa bango ngai na za shell. If your enemy say you are going to die, Soki banguna na balobi kozoke kokufa. tell them I will live. Yebisa bango na kovivre. If your enemy say you will never become anything, Soki banguna na balobi kotikala kosibelo te. tell them I will be something. Yebisa bango na okoma mutu munene. They told me, Bayibisanga Baraka. you will never be anything. Yo kotikala okomelo te. I told them, Na yebisa bango. I am a man of prayer. Ngai naza mutu alosambo. I am a man of prayer. Ngana mutu alosambo. Those are your words. Waneza kama are your maloba. words. Waneza kama maloba na bino. They are not words of the Lord. Eza maloba na nzambe te o. If you say, Soki bolobi I am nothing, nazelogo te. I will go to Jesus, Na okende pa Jésus. who raises the poor Oya atombola ababola. from the dust Alongoli bango na putulu. and sits them with kings. Afandisi bango na bakonzi. Nani akobeta maboko na mololo. Soki ezala ingai. Hey, I may be nothing, Adakoza lelo te. but baraka with Jesus is something. Me baraka oyo aza na Yesu aza quelque chose. I may be nothing, Nakoza lelo pamba. but baraka with Jesus is something. Me baraka so na Yesu aza loko. You may be poor, Okoza la mobola. but you and Jesus, Me yo na Yesu. you and Jesus, Yo na Yesu. you and Jesus, Yo na Yesu. you and Jesus, Yo na Yesu. you are something. Boza quelque chose. You are something. Boza loko moko ya varel. Nani abeti ata maboko na mololo. Kinshasa, listen to me. Kinshasa yokanga. Kinshasa, listen to me. Kinshasa yokanga. You worry too much. Ozo mitungisa mingi. If you're worried Soki ozo mitungisa. after the grass, after the service, Soki ozo mitungisa simakite. go look at the grass. Kende tala matiti ya zamba. Ask yourself a question. Mituna question. Ask yourself a question. Mituna question. Who dresses the grass? Nani alatisa matiti oyo? If God dresses the grass, Soki nzamba alatisa matiti. He will dress you up. Aolatisa pe yo. He will dress you up. Aolatisa yo pe. Believe Him. Ndimeranga. He will dress you up. Akolatisa pe yo. He will dress you up. Aolatisa pe yo. Stop worrying. Tika komitungisaka. Do you know why people get AVC? Oyebi pali batu bazwaka avese. Too much worrying. Komitungisa mingi. What are you going to change? Nini oko changer? By worrying. Na komitungisa na wana. What are you going to change? Nini oko changer? By blaming people how they are not helping you. Na kotandaka batu ba osunga yote. Blaming people. Ozo kondane batu ba osunga yote. Who wants to help you? Nani alijasunga yo? Who is your God? Nani nzambe na yo? They are not helping me. They are not helping. Who is your God? Baosunga ngate. Nani nzambe na yo? Have you forgotten Esko bosani? when Jesus says, Tango Jésus lobi. come
come unto me, boye panangai. all you who are weary Bino nyoso bazo mitungisa. and are heavy laden, Na ba obazana mikumba I minene. will give you rest. Na opesa yo bopemi. When you have no rest, Soki ozana bopemi te. go to Jesus. Kende pa Jésus. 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 Don't go to people. Kokende pa ya bato te. People are frustrating. Batu bazana ba frustration na bango. The problem with you, Problem na yo. you are looking too much at people. Ozo lukande batu mingi. If God has not helped a man, Soki nzamba sungi butu te. who will help that Nani man? akosunga mutu wango? And if God has helped a man, Soki pe nzamba sungi botu. who can resist you? Nani akoboya ye? God has opened. Soki nzamba fongoli. Who can close? Nani akokanga? When Jesus says yes, Soki nzamba lobi oui. who can say no? Nani akoteremelanga lobi no? Jesus says Soki yes, Jésus lobi oui. who can say no? Nani akoboya no? I prophesy Nasakoli likolo na yo. 7 doors. Babikuke sambo. 7 doors Babikuke sambo. are opening to you. Ezofungwa mapona yo. I prophesy Nasakoli soki ezala ingeli. this week. Semeni oyo. 7 doors. Bikuke 7. They are opening. Ezofungwa mapona yo. Tena zolo bananani. Soki ezala Nazo ingai. sakola pona yo. So ezala ingai. Semeno yo. Hey. 7 portes zofungwa. Ezofungwa mapona yo. Baporti sambo ezofungwama pona mutu moko azosere maloba papa. Soki ezala ingai. In verse 31. Na verset 31. Therefore do not worry. Bosambela bomitungisa te. These are the words of Jesus. Waneza maloba ya Jésus. These are not the words of pastor. Waneza maloba ya mobateli te. These are not the words of the prophet. Eza maloba ya mosakoli te. These are the words of Jesus. Wana nde maloba ya Jésus ye moko. The problem with people, Problem na bato. they are quick to know and to cram everything the president says. Balingaka na mbangu bayokaka pe bandimelaka oyo ba president balobaka. When the president speaks, Soki president amboka lobi you will cram it. okokanga ngo na mutu. But when Jesus speaks, Mais soki Jésus lobi you forget. batu babwakisi babosani. But Jesus is above the Mais president. Jésus aza likolo ya bakonza mboka. He's saying tonight, Azoloba azawa lelo. therefore Na yango do not worry, komitungisa te. saying, Alobi what shall we eat? nini tokolia? So many people, Bato ebele you open your mouth bofongola bibebo na and bino you begin to say, bandi koloba what shall I eat? ngai nakolia nini? When you ask that question, Omitu na question. the Lord said, go ask that question to the bird. Jésus alobi kende tunda moya question wane pa ya bandeke. Jesus strictly says, Jésus tout walobi never speak with your mouth, what will I eat? kotikala kokonfose na munoko na yote ngai oyo na olia ndini. Po panda bo mwana tina ajo komi bilia utaga wapi? Na yebi kamene kozala te. What shall we eat? Tokolia nini? He said, never say that. Koloba yango te. Words carry power. Nini ememanguya? When you have nothing to eat. Soki ozana elo aolia te. Oh, come on, push here. When you have nothing to eat, Soki ozana elo aolia te. speak, I will eat. Loba nga na olia. When your fridge is empty, Soki frigo na ezana elo te. walk to your fridge. Tambola kende po frigo na yo. Say, my fridge. Loba na frigo. I prophesy pork. Na sakoli likolo na frigo. I prophesy pork. Na sakoli nguyu I musuni. prophesy ntaba. Musuni ataba. I prophesy ngombe. Na sakoli ngombe. I prophesy mbisi ya Na mai. sakoli mbisi ya mai. Speak. Loba Don't stand before your fridge and say, oh, what will I eat? kotele maliboso frigo na yote wabanda koloba yo inga na kolia nini. Speak. Loba The world came into existence by speaking. maloba eyaka komisala na nzela ya koloba. This week, Semeni oyo. anyone that will speak faith, it will happen to Mutu you. nyosa koloba na kondima ekusalemera yo. Number 2, he says, Tokera numero 2. or what shall we drink? Obie tokomera nini? People are worried even over what they are going to drink. Batu baomitungisa po leloko ya komera. What will I dress? Ngana olata nini? What will I drink? Ngana komera nini? What will I eat? Ngana olia nini? Ever since you were a child, Depuis oza mwana muke. who has fed you?
Nani aliyesayo? Who has dressed you? Nani alatisayo? Who has given you what to drink? Nani apesa elo ya omela? And then at your age you begin intimidating me. Siko na age na osenkanta wanokomyo bangisanga. Oh, pastor nakomi na suka. Na age na o. Nakomi na suka. I teach you to look to Jesus, my friend. I teach you to look to Jesus. I teach you to look to Jesus. Never look to man. Look to Jesus. Look to Jesus. He's the author and the finisher. He's the author and the finisher. He designed your life. He designed your destiny. He designed it. Like a person designing a car. Like a person designing a telephone. Like a person designing a cloth. He designed. He's an author and the finisher. He started with you. He will finish with you. He started with you. He will finish with you. He who started the good fight, he will finish it. Amen. Why are you worried? That sickness, it could have killed people. But I want you to say, you will not kill me. HIV could have killed people. But tell HIV, you will not kill me. Poverty, you could have destroyed. But me, I will never die poor. Why are you worried? Why are you worried? Why are you worried? Why are you worried? When I was in Brazzaville, put in prison, my wife did everything. They asked for money, we gave. And then there was nothing left to do. I looked at my wife. I said, my wife, now it is time to look to Jesus. I told my wife, let's stand in prayer. Fear not. We were going to disturb heaven until heaven will rise. Ladies and gentlemen, I would begin from midnight. In my cell, there were guys of Freemason. Freemason. They were saying, Baraka, stop. Your prayers, they are disturbing us. I say to them, I began to pray. I began to pray. I began to pray from midnight until morning. Midnight until morning for a full year. For a full year. Yeah. I never missed a day. Even when I had malaria, I would just go there and say hallelujah. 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 I have malaria. But my time of prayer, I'm just saying hallelujah. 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 A Freemason guy walked to me. Said, Baraka, your God does not work. Ever since you entered here, you have been praying to God, but there's no change. I looked at him.
I went back in prayer. nazongi nanga na losambo. Jesus, Yesu have you heard him? oyokiye They are saying, bazoloba you are a keko. yo oza nzambe You ekeko are like a God Yo who is a zalo- statue. yo oza lokola nzambe ya And the ekeko. Holy Spirit spoke to him. Sikoyo Saint Esprit alobi nanga He said, leave him. alobi tika ye You will come out, okobima but he will never live here. me ye akotikala obima wa te. In prayer, Na losambo people will mock you. batu bakoboma yo te, People will mock you. batu bakochola yo, People will laugh at you. batu baoseka yo, But never give up. okobima te, Never give up. okotika te, Never give up. kobwaka te, Never give up. kotika te, Never give up. kobwaka te, Pray. kotika sambera, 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 sambera. Monday, Continue, continue, Tuesday, continue, continue. Wednesday, Vendredi, continue. Thursday, Mikolo nyonso, continue. Friday. Priez vendredi, priez. If there is anything I know how to do good is Soki prayer. eza neloko oyo nga nayebi kosala bien eza losambo. Even tonight, Ata lelo I started midnight until nabandaki 6. minuit ti 6h. What was I saying? Nabandaki koloba nini? God, Nzambe give me Kinshasa or I die. pesanga Kinshasa mobimba. Ozongi okomi kolota banyawo na basirikare bazokunda yo. Ozofungwa mate. Ozomuna teke vina eza danger. Pona nini ozana via komesana na pasi. Pona nini ozoluka masakoli oye kotikala kokokisa mate. Yo muto ozasambela te ata batie prophecy ekokokisa mate. Tika nalo balingana na nganda. Entre bino nana leki Yesu prophecy. Mais eri Yesu akoti na mokili pa zamba prière. Ba jeune garçon église oyo. Bolingi lix na ambiance. Koleta pantalon tche awa. Ozolekisa batako kolinga bafie na quartier. Koche bazemi na quartier. Nazokonda ne yote. Mezwa makasi wana kotisa yango koluka nzambe. Lobana ko simba nzambe na prière. Oya sanja via baraka. Nga pa changer finanga. Nabo konzo tozana kati kisi na biso eza prière. Soko ke ikoluka kisi edingwe okolia famille. Okolia bana na yo okolia libota na yo. Pena kise pona ga étoile ya mutu. Soko zana étoile toko simba ba kiso sirisi ba toko zwa rien. Soki kise pambolaka na bandoki aveni soki bazape na mbongo. Bandeko kise simba gate via prière. Mutu nyosa samberaga 1 heure ditate par jour akuishiwe. Mwana nzambe zalana via losambo. Zalana via prière. Zala finalos ba mama mobala zotungisa yo tia mobali pembeni. Enter in the presence of God. Kota na présence ya Nzambe. Your husband is impossible. Mobali na yo Take him on your knees. kotisa ye pe toi mema ina mabolongo. Your business is impossible. Ba fer na yezo tambola malamu te. Take it on the knees. Kende na mabolongo. Your life is dry. Bomo ina yo ekomi ya mapasi. Take it on the knees. Kende na mabolongo. And tell heaven, Yebisalola. if you visit, today you will not visit. Oh. Soki ovisitaka batu lelo kokende te. If you eat, today you will not eat. Oh. Soki oliaka lelo kolia te lola. Until my life changes. Ti bomo inange kobongwana. In the world of the occult, Na mokili ya ba occultiste. they don't joke. Basaka na te. Because that if you joke, you die. Parce que soki osakani okufi. It is only the sect of the Christians where they joke. Ezaka kote ya ba Kristo esika bosakana ate. Bosakanaka. You will tell a Christian, Okoyebisa mu Kristo. give your tithe. Pesa dimu nao. Bozami yibi. It is the sect of the Christians Ezaka kote na sekteri ya ba Kristo. that have a true God. Oyo bazana nzambe ya solo solo. But yet they take him with blood. Me bazwaka ye ka pamba pamba. They never seek him. Balukaka ye te. They never seek him. Baluka nzambe wana te. They play instead of praying. Balelaka olie basambela.
basakana gomwe basambela, they play. basakana kakolie basambela. I saw a woman, Namona imwasi she came to pray, ayaki prière and this is what she was doing. osiko abando sala boy. Putting on makeup. Azochaba maquillage naye Nzambe. nzambe na ngai. Huh? Others are getting married. Wana talatale za liboso na isi tangu na obala. Others are married. Bamususu bazobala. Me, I'm not. Ngai nazobala te. You know, I've been in church now 10 years. Siko na sai église diza yangoyo. I came to look for marriage. Na yaki pona libala. Up to now, you have never given me. Tile lo nzambe yopo pesa ate. I'm giving you. Nzambe nga na up to the end of this year. Nzambe nga soki opesi nga nazosukisa ane oyo. Up to the end of this year. Ti nasuka ya ane oyo. If you don't give me my marriage, wana zoloba na nzambe soki opesi nga libala te. I'm leaving you alone. Na otika magambo nao. Ata yo moko. Is that praying or playing? Eske bongo nde basambelaka obiego sakana. My friend, prayer warriors. Moninga nanga banyama ya bitumba na kati ya prière. Sometimes you pray tango mususu sambeli until you feel that every force in your body is ti gone. oyoki ke ba energy nyuso na nzoto na yesiri. Now there is something inside of you praying. Siko isa ne loko moko kati na yo ya ngonde zo sambela. You have never been there. Soko mana niveau wana te. Prophet, prophesy. I will prophesy. Oui, na osakola. But do you know that prophecy attracts spiritual warfare in your life? Eske oyebi ke lisakoli pebe na bitumba molimo na kati ya bomo inayo? Anytime they prophesy on you, chaque fois soki na sakoli likolo na yo, and you don't have a life for prayer, pe ozana bomo ya prière te, I have caused you a big problem. Bala moko na lukeli yo ba bitumba ya ndenge na ndenge. Because the witches will hear. Parce que bandoki ba oyoka. Prophet. Balobie musakoli. He has prophesied on him. Basakoli likolo na ye. Go and tie him. Tala boke ndeko chaye na confusion. Boke ko balola ye bo balola. Never allow that prophecy to be fulfilled. Kotika la ba demo ba holo ba bo sala lisakoli wana te ko kisama. Muna mutazo ya papa usakola mena mona nanu te. Na pesa yo prophecy. Ozu yango ti yango na mbetu. Olalisi yango. Yo l'équipe prophétie Moïse azola na bangomba papa Yesu ayakola kisabiso nzela Bible lobi azaki na momesano azola muka chaque jour azosambela 3 à 4 heures d'état wana ndeza laki momesano na ye yo momesano na ezani momesano ezani boyebi pona ni ba pasteur africain babandaga makasi basuki makasi babanayi makasi basuki faible babandi bie basuki mabe po momesano ya vie à prière ezate omona pasteur azolo batozalaki tosala nini soki bozalaki lelo nini bino pe bokosila nano zosakolela kosila nga baraka soki mabolongo na ngeza na se na kosila kate bazwinga bakangi meloko bayebaki te ata bakangaki ngai na nzoto munoko bakangaki yango te bakangi yo mbongo bakangi ba faire est-ce que na munoko batiango na boloko siko batie biloko na boloko satanique yo pe ozui munoko na vie na yo kotisa yango na boloko ezana prophète moko te azana makoki ya kosakolela yo makambe kokisama soko za na vie ya prière te nazo ebisa vérité pona ba prophète na ville ya mboka oyo naza premier na miyebi na miyebi landanga na makambo na zolo bana yo ngana sakola kana mamunga za na se mbeto ya bato na sakola ko ya kisekedi na yebisa kiepe andima kite le raza president tuna bato bazalaki awo na sakole ba na lobi na zokenda voyage na kozonga kisekedi akozala president maka mususu to ganga gate po eza politique landa onga na zolo bana yo mama na koki kotelema awa na bandi ko récupérer moko prophétie mais na la poza na vie à priorité okotonda na liste ya masakoli mais ata moko non na tuna yo batikala ko sakola pona yo te omona tandoto te est-ce que kokisama prophétie nyonso any prophecy that comes to you
If it cannot send you to seek God, soki wikotinda yote oluka nzambe never waste your time. kolekisa ngonga na ote Don't even rejoice, kosepela kutu te because it will never come to pass. parce que utikala ukokisama te. The children of Israel had prophecy Bana Israeli bazali na lisakoli that they were going to Canaan, ke baokene na Kana but they never went there. me batikala ukoma kuna te. Their children are the one who went Bana there. na bango nde bakota Kana. You know why? Oyepo wa nini? They were not men of prayer. Bango bazali batu ya losambo te. You can have prophecy Okoza na lisakoli and you die pe okufi without being fulfilled. tango lisakoli wane kokisi na And your te. children will see the Pe prophecy bana na onde bakomona ngo if they seek God. soki baluki nzambe. A Christian life is a life of combat Bomo ya bokristo ezalaka bomo ya bitumba until Jesus comes. ti mukolo Jésus akozonga wa Until you leave this world, ti yo okotika mokili oyo. you must strengthen your Il knees faut ozala na mabolongo in prayer. na kati ya losambo. You must be a prayer warrior. Il faut ozala mutu nyama itumba na kati ya losambo. Jesus was a prayer warrior. Zambe Jésus azalaki mutu ya losambo. Jesus was a prayer warrior. Jésus azalaki nyama etumba na losambo. Jesus was a prayer warrior. Jésus azalaki nyama etumba na losambo. And the disciples saw him Siko ba disciple bamoni ye. every morning. Chaque tongo And they came to him and said, Jesus, baye pana batuni Jésus. teach us how to pray. Lakisa biso lolenge ya kosala nini yo ya kobondera. If I was the one, Soki nazalaki bango I would say, Jesus, teach me how to perform miracles. elingaki na tuna nasenga Jésus lakisa ne basala miracle. Teach me how to walk on water. Lakisa ne batambola likola mai. Teach me how to bring money out of the mouth of the Lakisa ne fish. babimisaka mbongo na kati ya muloka mbisi. Teach me that. Lakisa nga Komsana la mukagana kendaga. Mbisi ebimi na bimisi mbongo na kina futi. But they never saw that. katikala komona ngote. They saw Jesus do this thing. Bamona ko Jésus kosala makambo nyoso. He had this thing he used to do. Azali na makambo ya mesala Azalaki osala. ne eloko moko asalaka. Eh. Eloko moko loba eloko nini wana. Prophète Elijah alobi na Elisa, soko moninga nazokendo kozwa yango. Elingi koloba nini zala inga soki prophète alobi baluko baluke olandi 3 jours ya jeune baluka jour komona nga nazokenda ekotika lepa na yo papa olingozwa yango landa maloba nanga papa aweza na ba grand frère baeza na ba homme de fer femme de fer ya mineno bakosima mokili mobimba me balingi prière te boza kombatira pati ya famille bandoki bazotonga bitumbelo banzungu bazokanga bino bazosakana na bavina bino lelo ata na pesi yo $1000 yo mama ekosunga yo nini soki nzambe asungi yo te me muto nzambe asungi ato pesi $10 loba koya na dimu ya $100 ba mama buzoloba papa azwi mayele asunga biso mama oza na vie ya prière te zero bakosunga yo kotia désordre na nini wana ya ba mama ya mayele ebele boza awa ba député bazoluka bavua basungi bino mbongo wana ekenda wapi ebele boza na ba famille na bino baza ba ministre baza ba député basungi yo nini mwana nzambe soki nzambe asungi yo tena na kosunga yo tika kotala mobali tika koloba mobali na ngaza na mbongo no mobali wana poata kenda liboso azoluka mama oya kotika la sima soki papa ke ikoluka mbongo ya tika lisima azwi 2 heures d'ita pa azwi komba mobali ati yango na salon alobi papa mobali nanga place ake fongola ba porte rakatika rababa okomona mobali azoluka ay hallo mama awa bakabeli nga $1000 mama oya sambelaka pona mobali na yo te libala na yo ko umela te ndo monaka mibali oyo akoyina musala zwi mwasi mususu pona nini base ya kosambela pona mbali na ndako ezate etumbelo ya prière na ndako ezate Yesu alonga na nzela prière yozoluka kolonga na nzela nini ayena mokili Bible lobi el molimu afungwa mayeli kolona ye atinde na désert na kati ya jeûne de prière akei kosala fête te Bible lobi el abimi kuna abimi na nguya ya molimo mosa eloko nyonso azosimba ezomona lipamboli asimbi mutu ya malade abiki asimbi boye makambo ezosalema priere echangeaka vie ya mutu bana nzambe nalingi natuna bino mpona nini buza komitungisa lokola nzambe na biso aza ekeko mabe na biso ata mate ya boye eleki ndenge nini kitoko okomona mutu azwi abwaki yango na kita bimake tika naluka ata binkudo okosalelanga rapide mwana nzambe pando sanzabi oluka biloka rapide mbangu pona nini ozwaka yango te oyo eza generation ya bato bakoluka nzambe
oyo eza génération ya bato bakoluka nzambe, oyo eza génération ya bajeune bakoluka nzambe, oyo eza génération ya bamama bakoluka nzambe, oyo eza génération ya bato bakotika distraction, bakotala mutu te, bakotala likolo, bakoloba na banganga. Oh, this is a generation oyo eza génération of God seekers. ya bato baluka nzambe. It's a generation. Eza Not, génération not for the weak. eza pona bato ya botaute. Because if you try making it and it doesn't work, you'll fake it. Soki omeki kosala yango esimbi te, pirate yango. Oko pirate yango. If you try to make it and you don't make it, you start faking it. So many people are faking life. Soki osali yango esimbi te okobanda ko pirate yango, bato ebele bazo pirate vie. Okomi kosunga nzambe na yiba, hein? Ba nyozo bazo yiba, okomi ko yiba. Bato ebele pona nini vile tondi ba trison. Balo trahir baninga. Pona nini? Bazo lukango na ndenge na bango, comme nzamba zo sala ngo na lukango na ndenge nanga. Samba lobi pona nini zo sala bongo? Nana lati saga bandeke. Nana le saga bandeke. Nana lati saga matiti. Akiti. He says in verse 32, for after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. Standinanga trande. Pani nozotika Bible sim. Omoni soki naza awa na Bible, yo posimbi Bible na yo. Lukilanga loka komela, s'il te plaît, boza na petite ya kopesa papa mai. Fona senga na mtea. Trande lobini. Yes. For after all these things. Trande lobivo. Yes. Kaka ba oyo ba yebi nzambe te. Paka ba oyo ba yebi nzambe te. Tuna vaze, est-ce que yo yebi nzambe? Ask your neighbor, do you know God? Est-ce que tuna vaze yo yebi nzambe? Any person who knows God can never seek after the things of this world. Mutu nyoso ya yebi nzambe sika koluka makamba mokili. No, you can't. Aokite? The things of this world must seek you, but not you seeking them. Makamba mokili eluka makana bato yo baluka nzambe te. The things of this world must seek you, but you must not seek after them. Miloko mokili fo yango moke eluka kayo yo luka ngote. Read on. Kaba oyo ba yebi nzambe te bato ba mitungisaka. Bato ba yebi nzambe te bango ne basala kanini? Ba mitungisaka. Ningisa mutaza pembeni na yo tuna esko yake awa yebi nzambe. Any person who does not know God is the one who worries. Muto ya yebi nzambe te yende mutu akobanda umitungisa. Any person who does not know God is muto the only person who muto ya yebi worries. nzambe te. A person who knows God never worry. Muto ya yebi nzambe akomitungisa te. Mafuma sala boy loba mafuma. Ah tombola bio loba. Okolia nini? Mafuma. Okovaje ndenge nini? Bazobwa kabilo kono libanda. Malade kobo mayo. Read. Tanga to Tangela biso mama. Kaka bato ba yebi nzambe te bato ba mitungisaka pona koluka biloko wana nyoso. Bato yo ba lebi nzambe te bangonde ba mitungisa pona koluka biloko wana nyoso. Ngana koluka mutuka te na koluka nzambe oya simbi ba mituka. Na koluka mwasi te na koluka nzambe oya pesaka basi. Amen. Na koluka musala te na koluka nzambe oya apesaka misala. Amen. Ah na sakoli pona yo. Na kiti ya lelo nzamba zoke ya kokamusa yo. Amen. Aya naloba te. Loba. Simba na sakola te. Sakola. Na sakoli pona yo. Tipo koma dimanche zoya. Ozo simba miracle na yo. Amen. Na yebite na zolo bana nani. Soki na zolo bana yo telema lobanga. Okangi munoko kangi miracle. Yoka. Ofongoli munoko fongoli miracle. Yama. Nzamba lobina ngana kicha lelo. Oyoki. Azofungula set port. Amen. Pona moto ya kondima. Yamba. Na yebite na zolo bana nani. Na yoyo. Sokeza yo lobanga yoyo. Na yoyo. Bakisa maboko na bololo.
Ah, naloba naloba te. Loba. Ah, naloba te. Loba. Nzamba lobi naloba na yo mama. Amen. Komitungisa te. Yoka. Ata bazotelemela yo. Komitungisa te. Jésus. Ata bazobondisa yo. Alléluia. Komitungisa te. Yoka. Ata bazofinga yo. Yes. Komitungisa te. Ya biso azeke kote. Azansamba. Yesu akufi. Yoka. Asekwi. Nanzoto na ye mobimba. Yes. Aza vivant. Alléluia. Aza ebembe te. Azana bobo. Ya bango aza ebembe. Yoka. Ya biso aza ebembe te. Azana bobo. Ya bango aza ekeko. Yoka. Ya biso aza ekeko te. Azana bobo. Na ye kosakola mpo na yo. Sakola. Na makambe kosimba. Amen. Mpo na nini ozolemba. Nalembi te. Mpo na nini ozokanga munoko. Nakokanga te. Kanga bandoki bayeba. Kanga. Kelele kosimba. Loba. Kanga banganga bayeba. Sakola. Kelele kosimba. Ekosimba. Kanga malade yeba. Ekosimba. Kelele kosimba. Ekosimba. Kanga malade yeba. Nazoyoka Kelele kobika. Ekosimba. Namoni mbongo kufungwama. Nakosimba. Namoni misala kufungwama. Efungwama. Okangi munoko kangi mira. Yesu. Zwa minute. Bana kosambela. Salama kelele. Naloba te. Loba. Bato ebele ozokovanda. Mendengo zo makambo na ye vandi. Yoka. Nalobi ofongoli munoko. Ofongoli miracle na yo. Bishop. Okotaki awa. Yoka. Ozana se. Mena ye kosakola. Resale. Lendi ozomata. Nazotomba. Lendi ozomata. Nazomata. Nalingi okimosala makelele. Kimosala makelele. Kimosala makelele. Ozofungwama. Ndengo zote place. Makambe zote place. Ndengo zote place. Makambe zote place. Ndengo zote place. Makambe zote place. Naloba te. Loba. Makelele wane sepelisi nzambe te. Yoka. Lelo soko zongi na mongongo. Okosimba miracle te. Nalingi na yoka kaka mingongo. Waneza mongongo ya deliverance. Makelele waneza déranger bandoki na deuxième monde. Sauter sala makelele. Bazotika nzoto na yo. Bazotika nzoto na yo. Bazotika libota na yo. Bazotika libota na yo. Bazotika bana na yo. Oza élevé. Ndembo zo soto za élevé. Aïe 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 aïe. Aïe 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 aïe. Ganga. Aïe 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 aïe. Sepela. Aïe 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 aïe. Yoka. Aïe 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 aïe. Sepela. La taliboma. Iliboma. Les aliboma délivrance. Iliboma Trop délivrance. c'est trop. Iliboma na Trop Yesu. c'est trop. Yes. Trop c'est trop. Alembi. Okolela lisusu te. Amen. Trop c'est trop. Yoka. Okosenga te. Amen. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Okozanga te. Amen. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Salama kela. Gaya. Naloba te. Loba. Nasakola te. Sakola. Nasakoli pona yo. Yoka. Apati ya kisha lelo. Amen. Vie ezo changer libela. Je le reçois. Na banzungu na bango. Bakomona yo lisusu te. Yoka. Na bitalatane na bango. Bakomona yo lisusu te. Jésus. Naloba te. Loba. Bazwi patrumayo. Batie na nzela. Yoka. Eloko bayebaki te. Jésus. Batiaki na nzela. Esika Yesu akoleka. Akoleka. Eli Yesu azoleka. Yoka. Eli Yesu azoleka. Yoka. Patrumaya yoki. Ayoki. Batu bazoleka. L'homme de Galilée. Atuni. Wana nana azoleka. Yesu. Balobi na patrumaya. Yesu ya Nazareth. Ye wana azoleka. Patrumaya lobi. Yoka. Mutu na zelaka. Yeyo. Yeyo. Azuli puta. Yoka. Akangi loketo. Abandi kobele. Yoka. Yes. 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 Yes.
yokelanga mawa yokelanga mawa ibrelobi Yesu atelemi soki Yesu atelemi batu batelemi soki Yesu atelemi banguna nayo batelemi soki Yesu atelemi bandoki ya vino batelemi soki Yesu atelemi bakritiki batelemi soki Yesu atelemi nzamba atelemi soki Yesu atelemi baangelu batelemi bazotelema pona yo azotelema pona yo azotelema pona yo na yebite na zolo banana azotelema pona yo na yebite na zolo banana azotelema pona na yebite na zolo banana azotelema pona azotelema pona Yesu atelemi Yesu atelemi alobi na banguna na yoka pokenda boye bisaye nazo benga ye na moni zambe koloba azokenda koloba na batu babundisaka yo pokenda bozwa pokenda botika ye pokenda bopesa ye batu yoka bazoya kotikelo na batu yoka bazoya kotika mabaka ezama batu Yesu bazoko Alléluia, meta baba kola bololo. Banaloba te. Loba. Naloba te. Loba. Alobi boswaye. Bakei kuna. Basiba. Falobi patruma. Longole lamba no yakala. Azuye lamba wana. Abwaki yango. Yoka. Ayayayayaya. Bishop. Ayayayayaya. Yesu. Ayayayayaya. Yesu. Ayayayayaya. Yoka. Hallelujah. Yoshua akomi pembeni naye atunie Bartimayo olingi nini Bartimayo olingi nini na yebite soki Bartimayo aye soki Bartimayo aye lelo na linga ki masala makelele Bartimayo kima Bartimayo nayo kama kelele nayo kama kelele nayo Bartimayo mwana na Time Yesu azobenga yo Bartimayo mwana na Time Yesu azobenga yo ozana makila malamu yo Bartimayo mwana na Time Yesu azobenga yo l'homme de Galilée mwana na Daudi azobenga yo mwana bouge azobenga ningana azobenga kolenga te azobenga yes naloba te mwana na ngai yoka komitungisa te Yesu azana bamwe soka azana bamwe okokufa te soka azana bamwe okolata soka azana bamwe okovoyage soka azana bamwe okozwa onction soka azana bamwe porte fungwana Bartimayo olingi nini Yesu nde mopesi Yesu nde mopesi Bartimayo olingi nini alobi na Yesu namona lisusu lobiko na nga namona voyage na nga namona libala na nga namona elevation namona mbongo na namona loba namona okangi monoko okangi miracle namona ayayayaya loka Yesu alobi na ye esalemela yo ndengo sambeli esalemela ndengo ndimi lelo okosimba yango soko ndimi yango tombola maboko soko ndimi yango ganganga
koloba na Bartimayo. Naye koloba na mutu nyonso te. Naye koloba na Bartimayo. Soki akoti kilti ya lelo. Ayamba bikamwa. Ayamba bikamwa. Ayamba bikamwa. Ayamba lobi. Ayamba voyage. Ayamba. Bible lobi. Poluka bokonzi. Makambo nyonso ya se. Ekoluka bino. Nasakoli pona yo. Apati ya lelo. Mbonge kolanda yo. Mbonge kolanda yo. Mbonge kolanda yo. Nengo zokima. Tika mbonge landa yo. Kima mbonge landa yo. Sasa makele. Kima. Makele na naso yo kambote. Belela yes. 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 Mwana na Dawidi. Yesu. Mwana na Dawidi. Yesu. Omona. Yesu. Omona. Namona. Niso. Efungwa. Ofungwa. Okomona. Yesu namona. Mwana na Dawidi. Namona. Dimansha lelo. Namona. Okomona lelo. Namona. Maboko likolo. Telema place osali maboko likolo. Namona lole fungwa me. Na lingo kanga makasi loba. Yes! Esika bakunda vinanga. Pona kolembisa nzoto nanga. Nazala na via lo sambote. Na lingo beta maboko zo sambele zo lo balokola bakake. Yes. Sambela. Maboko wana. Ozo déclarer. Esa ba pom na teso loba. Sambela. Ozo sambela. Panza banzu. Espinyo. Panza banzu. Lelo. Panza banzu. Ozo sika. Kanga porte wana. Ozo panzana. Kanga banzu. E panzana lelo. Kanga banzu. Banzu babondoki. Noso basalaka. Pour kolembisa ngai. Ba flèche na bango. Ba attaque na bango. O batinde la kanga. Naza na vie de publicité. Naza na vie de prière. Kanga pour nyoso. Lele sosika. Nazo tumbango. Nazo libéré feu. E banda ko chasser. Ba flèche bandoki. Ba attaque na bango. O ba lembisa kanga. Esprit à faiblesse. Nyosa ba pongi. Il y a découragement. O batinde na finanga. Na sambela te. Na luka sambete. Dimanche lelo. Na yeko tumbango. Na yeko libéré. Ton ensemble. Na libéré feu, na libéré fire. E banda ko dengana, e banda ko sikisa. Ba flèche bandoki, ba attaque na bango. O batinda kana butu, continue la nga pogi, continue la nga faiblesse. Na sambela te, lelo na zo telema, na kombo na Yesu, na zo libéré moto na zambe. E kende tuna ndak, e kende tuna musala, e kende tuna wenze. E banda ko tumba, milimo wana nyoso. Ba attaque na bango, o ba preparaka, o batinda ka. E zana butu to pena moy, ba faiblingal, ba détruire vinanga, ba bebisa nanga. Dimanche lelo na libéré moto na nzambe. E banda ko tumba, e banda ko panza, banzungu na bango, bikeko na bango, nyoso basalelaka pona ko amvute ngai, pona ko bundisa twananga, ko bundisa destiny nanga. Na libéré feu, na libéré moto, e banda ko tumba ngo, lelezo sika, lelezo panzana, lelezo zika, e yamba feu, na libéré feu, na libéré feu, dans le nom de Jésus. Na libéré moto na nzambe. E banda ko tumba, e banda ko sikisa, bondoki wana, bonganga wana. Oh yes, maboko likolo. Maboko likolo place hotel emi likolo. Tombola li maboko nyonso lokolo zo sima na maboko ya Yesu. Tombola tout droit, tout droit, tout droit, tout droit, tout droit, tout droit, tout droit. Tout droit, tout droit, tout droit, tout droit. Mercredi, jeudi, vendredi, Zambala Kishingai. Bolala na banda kute. Bokoya na pokwa boyokinga na sima ba oya musika balali. Ba oya pembeni, ba koko zonga. Me ba oyo ba yebike.
balingi vida bango échanger na quelque chose bokolala. Soki oye kolala ka kolala oyoki papa te bako permettre te olala. Il faut yo kanano papa nde olali. C'est que soko uti musala ata 19h au kimi oye koyoka papa mercredi jeudi vendredi chaudier ya losambo ze bandao. Lundi pema na yo, mardi pema na yo, mais mercredi, jeudi na vendredi kolia ezaka na poko. Mwana nzambe bandoki trop c'est trop. Ko fongo la porte teza na bandoki balingi bakima. Muto déplacer te. Muto akota toilette te bokota na ba bazana kuna na sima na toilette bobi misabango. Ezana mutu mokaza ndokaza na kati ya toilette azobeta ba flash bobi misabango. Mamboko likolo. Kolemba témoignage mercredi, jeudi, vendredi. Ah, na bakufi bakoseko. Amen. Tombo na maboko lo yes. Esprit abolembu. Etika vinanga. Esprit akozanga transport. Etikanga. Esprit akozanga musala. Etikanga. Esprit abolembo. Ekufa lelo. Milimu nyoso. Bakuda nanda kunanga. Nazo sala lo sambo. Ndakunange sike zalepe la moto. Beta maboko wana makasi moto ezopela. Yes. Libéré feu. Manda kotina moto elanda na ndako na yo. Tala direction ndako na yo. Oso libéré moto. Oso loba. Esprit nyoso. Oye vanda na ndako wana. Oye vanda na lopango wana. Oye konza kaveni. Ezala ya sécheresse. Ezala ya célibat. Ezala ya malade. Ezala ya chômage. Ezala ya pauvreté. Instabilité. Obalona na lopango. Obalona na parcelle. Obalona na avenue. Nazo libéré moto na zabe. Ezo kende kokota kuna. Ezo kende kodetui. Ezo kende kotumba. Nyoso balona. Ezala na chambre. Ezala na salon. Ezala na ba toilette. Ezala na avenue. Ezala na parcelle. Tumbango. Ezala na sambe tunde bakunda. Ndelo nazo libéré moto na zabe. Ekende kodetui. Ekende kopikola. Ekende koderaciner. Nyoso balona. Nakata lopango na vandi. Nakata famille. Lelo na libéré fire. Lelo na libéré feu. Ebanda kotumbango. Lelezo zika. Lelezo zika. Tout arbre qui n'est pas planté, mon Père, sera déraciné cet après-midi. Dans le nom puissant du Seigneur Jésus. Nazo pikola semence wana. Obando kibalona. Obanga kabalona. Nakata ndakurana. Nakata lopam. Et dans la papa lopango na sala. Et dans bando kakarche. Obazo préparé. Na décembre. Obazo préparé. Na mois de novembre. Lelo na libéré. Moto na ensemble. Et tikumbango. Et tumbango lelo. Lelo zosika. Lelo zosika. Et dans la malade. Et dans la pauvreté. Et dans la chômage. Et dans la célibat. Et dans la sécheresse. Oba loba. Nakache ol. Batoba balate. Batoba zamisalate. Babongate. Maloba na bago. Esprit wana. Oye konza kalikola kache. Ezika lelo. Eyamba fe. Eyamba fe. Eyamba fe. Eyamba fe. Na libéré. Moto na nzambe. Ezokota. Nakazanda konanga. Nakata lopango na vandi. Eza na chambre. Eza na badushi toilette. Eza na avenue. Lelezo pe la moto. Lelezo pe la moto. Lelezo pe la moto. Lelezo pe la moto. Na libéré feu. Na libéré feu. Bondo kinabino. Bonganga nabino. Misana bina molili. Lelezo sika. Lelezo sika. Lelezo sika. Na yeko deracine. Na yeko pikola. Nyoso bolona. Na kata lopam. Na kata avenue. Oye kanga vinanga. Oye kangiba destiné. Lelezika. Lele yamba feu. Lelezika na moto. Lelezika na moto. Na libéré moto na nzambe. Na yeko deracine. Na yeko pikola. Na yeko bebisa. Bondo kinabino. Bonganga nabino. Obozo préparé. Eza na buta lelo. Lelo yamba feu. Ezika na moto. Ezika na moto. Na libéré moto na nzambe. Na yeko detui. Obanguna bazo préparé. Eza na kacha kache. Eza na famille. Eza na avenue. Maladi wana bo préparé. Échec wana bo préparé. Wana bo préparé. Eza la liwa. Obo préparé. Lelo sika. Lelo sika. Lelo yamba feu. Ezika na moto. Ezika na moto. Ezika na moto. Na yeko detui. Ma préparation na bino. Makita nyoso bodo sala.
na butu pe na mo contre vinanga contre famille nanga contre misala nanga le panzana makome lobi bakoyanzela moko bakozonga nzela sambo nalingi na yoka yo banda ko panza makita banguna o bazo sangana bisika badotanga kombo bisika bameme photo bisika bameme lamba oba meme étoile lelo moto pela bisika bakenango oba ke kocha na bitumbelo na bango pona kovoke kombo nanga ko contrôler vinanga esprit ya contrôle esprit ya surveillance oye de la kanga oye boma kamisala nanga lelo sika lelo divorce lelo séparation ezo salema tozo divorcer tozo kabona et dans la femme de nuit yo mari de nuit ola de la kavinanga et dans le chèque et dans le chômage et dans la sécheresse et dans l'instabilité et dans la maladie peu importe origine nango et dans la diagnostic nini oba minganga balobi o maladie chronique o maladie incurable na kata nzoto nanga oye boma mususu okobomanga te ngana kosuka te ndenge papa suka ngana kosuka te ndenge bandeko nanga basuka elongo na nzamba baraka ngana koresi na ye koboma na ye kotelemela oye sukisa famille nanga oye sukisa papa nanga ekolonga ngate lelo na kombo na Yesu na libere moto na Nzambe yebana kodefi milimo wana nyonso oye telemi oye pikami na kata famille na kata quartier ezolinga te ngana progresser ezoloba na voyager te ezoloba na bala te Jésus. This is what I see. This is what I see. Oyo ndi nazomona. Come here. There is a man. Eza na tata moko. You entered here. Okotaki awa. You do wrestling. Osala kakachi. I don't know where you are. God wants to help you. Na ebite sikoza menza mbali yasungayo. You are going under spiritual attacks. Ozoleka na mwaba attack moka molimo. God is calling you here. Nzambe azako bengayo awa liboso. You do wrestling. Osala kakachi, oza metre ya kachi. How are you? Comment ça va? Ouais, un peu bien. Are you a policeman? Oza policier? Oza policier. God, let me see your card. Can I see your card? Tika natala carte na yo de service. Yeah, he's the one. Yangoyo, bobeti maboko na mololo. They are trying to kill you, but they will not manage since you have stepped here. Baume kababoma yo, mais depuis okoti l'église awawa, ba ekosimba lisusu te. Nazo comprendre. Do you have any dealing? Have you ever been with a dingwe? Est-ce que osana connexion moko na edingwe obie ozala na ye boy na boy? La suizaka ya catch. Expliquez-moi muke. Expliquez père. Église nana nyongo na bangote. Na ko check Bible na se na lobi na église apatia lelo na moni ke Nzambe abedingwe ndaleki. Biso nyonso tokenda wa kolanda lande wa lingite akenda église mususu. Bolo bane dingwe. Nazo luka ko bunda kachi te. Me plus wana ya kisi wana. Ke fo ba jeune po ba sala kechi, ba beta bale, fo ba simba kisi nde biloko na lingite. Pena ko yokela ngama wate. Nana nyongo na yote, yopoza na nyongo na ngate. Edingwe soka za Nzambe ya solo nazo ya matete. Abi ma place aza. Abi ma place aza. Ayebisa ngai Yesu na Satana na naza makasi. Yo soko za banganga. Oza na équipe na ngate. Équipe na nge kota gabato banganga te babanga bandoki te. To siniaga banganga tina suka na fingie. Ezama kama force contre force. Puissance contre puissance. Papa olingi na sala loni.
Pastor, na lingaka donc nena tika ki vi nena boy vi ya catch. Et tous à sous na lien telo ko moyela ndangate. En plus ba melange na zoyo kana njoto ezala susute. Na mission na mobimisa ba malade belé bandaka na tiki catch. Biloko bapesa kio ozongisa. L'air na koma chikoyoka ba mabe lenga na sepele sous na catch te na benga baninga ba rozwa. Kala bazwa kindenga ba malade bandi. Bazwa nini? Expliquez-nga. Bazwa ki ba kisi nyoso to na zala nango na bimisa ki na benga ba na bozwa biloko yo. E komelinga kilo. Bwa rozwa ngo. Ndekala na zwa ki ngo boye na komobela ba malade belé na njoto. Nazo comprendre soute même na entraînement liste na do sala nazo koka soupe ko kiro sala te. Yango na eka kana zo luka nzambe akangola ngai. Azo mkoloni lelo tombola bamboko bwaka fire awa 3 fois. Tombola maboko likolo. Kanga miso yela ngama ya fire au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nyonso ya mabe ezolanda tata oyo ndenge atelemi awa napesi ye bateme ya moto molimo mosantu. Yo molimo ya edingwe bima na kati na ye bima tuje wana ezokenda milimo ya edingwe ezokenda nyoka ezokenda telemisa ye ezopima ezokenda na komba Jésus fire kata telemisa esprit edingwe ezobima kati na ye esprit ya bakachere ezokenda fire telemisa yebisanga ozokani na zoto na sko ozokani Na oki bien. oyoki bien et na simbio sentir nini Na sentir puissance makasi. ekoti yo Oui, ekoti ngai. kachere azobongola mutema yo nano bongola mutema te bato baza bato basimba bakisi ya ndenge na ndenge koma azobanga koloba me ena kopesa fire azwi courage okoyoka témoignage na makambo babanda osala telema papa nzamba alobi na ngai po ete abikisa yo il faut dénoncer biloko wana soko oza na kati ya kobomba mwa biloko mosusu obika te il faut ko dénoncer biloko na bango osala ngo te Na wasalango. osala ngo Oui. talanga lisusu na ozala na posa témoignage na yo nyonso ndenge banda ezalaki ndenge nini na yoka yo elo dénoncer délivrance na Yerusalem. Eza lokwa mutu azalaki ndumba era ko dénoncer kindumba atiki yango ifalo apesa témoignage na ye. Amen. Okofinga mutu te mais ko dénoncer via molili. Amen. Oso yoka boy pando botama ndenge nazo sambia pona. Te na oka boyete. Obana ondima bato bazokoya te soko mono lobi bazomisalisa. Bakosaka. Na boya ngoku makasi. Oboya yango. Makasi. Siko ena simbio kwe ezaki ni. Na comprendre te. Na bakisa. Talanga na bakisa. Bishop Mutuna tembe, o même bango ba tembe. Maurice. Nana za Maurice. nana benga mina komba Maurice. Maurice o nazomona mwasi na yakufa. Maurice. Ezayo? Boy. Bandoto nino komi kozwa? Femme d'autres, femme de nuit. Hein? Femme de nuit. Amona esprit de mort eza ko visiter. Boy. On dit magafaya? On dit magafaya. Yango wana kasi. Kanga miso zo yango bayamba ko parfois. Esprit de mort okozongela gaete na fortifier nzoto na ye
oyaka kosala ba repos sexuel na ye ndenge na sopi place wana mai ozonga place ozonga te bwaka fa 3 fois namoni lo lefungwami